Parce que nous croyons le temps est sacré. Le temps c'est le chef. Et le temps n'attend personne. Donc nous vous demandons pardon. Le temps qu'on a abusé un peu. Est-ce qu'on peut acclamer très fort le Jésus? Il y a eu le problème de restage. Amen. Donc nous allons essayer un peu d'aller en vitesse. Amen. Parce qu'il y en a certains qui quittent loin. Quand nous finissons tard avec la situation du pays. Alors on veut t'aimer là où tu es. Que chacun de nous parle à son Dieu. Seigneur, parle-moi cet après-midi. Et là, il commence à parler. Et le plus en plus te parler cet après-midi. Est-ce que tu peux prier ensemble avec moi? Il est ta voix. Au nom de Jésus. Dieu Seigneur.
tokomona nani aza nsima na yo. Est-ce que oza préparé ya koyeba nini ebatami na nsima na yo? Est-ce que oza préparé loba amen a bien zamba lola tokola yo? Alors ma sœur, mon frère, nzamba pambola liloba na ye parce que makambo nyonso tu ezali kodanisama na mateya oyo yoki. Na mateya oyo simba. Moto nyonso tu akolaka mwana nyonso tu soki azosala makambo bakotuna oyo éducation ya nani. Alléluia. Ça veut dire que moto pona longa pe, il faut ayeba conséquence na réalité à la vie. Yo lokolo soye makambo oyo ezali kotungisa famille na bino. Oyebi makambo oyo ezali kotungisa vie na yo. Oyebi nino oyo ebundisaka bino. Information eza vraiment longa ya koyeba. Oyo aza informé te akozala déformé. Lokola yo oza informé tikete nzamba alongisa yo. Kozala lokola Jacob te. Jacob azalaki na kati ya famille. Na esika oyo Jacob azokola na kati na famille maye makambo ya famille te. Soko ozali awa ya konyoraka makambo ya réalité ya famille na bino okolonga te. Jacob azotambola fi akomi mokolo alunya bala abosani mbeko ya famille. Il se peut que yo pozali awa olingo kende libusu mais ozana loi oyo elobama na famille oinyoraka. Moto nyonso tu soki alingi asala makambo ezana bato bazali awa biso toliaka boye te boliaka yango te mpo na nini. Biso tosalaka boye te bosalaka yango te mpo na nini. Biso bainte tosimbaka boye te totalaka na sa mbeto te bapesa information wa mais mpo na nini. Alléluia. Chaque likambo oyo bapekisa bino seke na nsima likambo wana eza na eloko moko esalama. Alléluia. Eza na information moko babombela yo mais nzambe Israël nzambe alliance oyo oyo kolukawa nzambe wana kofungula bamakambo. Lelo tozokota sikoyo na baprincipe na makambo oyo esalama na famille oyo oyebaka te mais malédiction eza likolo na bino. Makambo nyonso tu oyo ezosala ezosimba te nini oyo elobama nayebi te. Est-ce que ça na moto amemi enveloppe na ye? Soko omemi enveloppe na yo bimisa enveloppe na yo rapidement. Rapidement, tu sautes de la cacayo. Bimisa déjà enveloppe parce que tu dis pour Balasco Bunganga. Naïe ça que 51 jours où il faut la boyété. Il faut bimanganga famille. Na sepe la canabato oh bazwaka courage va telemi ba lobi que non trop c'est trop cette fois-ci qui ndoki wana suka. Ando kite mazo sala temena bandoki parce que yo ki bate ya mususu. Alléluia. Que non trop c'est trop tu sois avancé que cette fois-ci il faut trop avancer. Ma soeur, la vie est sa décision. Papa, vie est sa décision. Ce qu'on me dit, c'est la caca, il m'a dit que c'est lobi na sepela ki na tomate lobi boye. Ba bomaki Jacques, ba kachi mutu, église de Vandesui. Ba zui Jean-Baptiste Mosakoli monene, ba so kate mutu, église de Télémakité. Mais mon kolo mosu sta voyé que si ba Pierre, ba to ba bitro c'est tout. Alléluia. Amen. Yo pe ba to ba kufa na famille. Bomo na kagoka eza bongo. Nzambe moto apesaki ye moto azwi malade ezokota ezaka bongo soki ezala moto azangi enveloppe aya kozwa rapidement kota papa pepe rapidement soki ozangi enveloppe oyimayima te mais il suffit olanda bainstruction oyo bazopesa kozwa yango na bizwela te mais zwela yango na ndenge ya bainstruction oyo bazali kopesa parce que tolingi kolonga makambo oyo etelemini mabota etelemini vi na yo ozolonga te mpo na nini pourquoi makambo ezosimba te pourquoi ozali koavance te pourquoi bandoto mabe oyo eza chronique na yo mikolo tu olotaka kaka bazobila yo bamari de nuit bilia ya butu oza na zamba oza na mboka mais puto longola kuna kala chaque fois faut zongaka pourquoi bilanga osala kala mais chaque butu olotaka ozosala bilanga ozotambola na nzela mboka oyo bima kala ma soeur eza mibeko eza condamnation soko bimi nango te tu oyo kosala eza pamba se libumu oyo eswaka yo eza epamba te a cause ya bandoto oyo olotaka yango wana ozomona santé na yo eza stable te masque de vieillesse esi elati yo ozoteka neti bazomona yo te nzambe asunga yo
na mosala na yo ozobimisa mayele ozobimisa bakapasité mais bato oyo bazoyaka nsima na nde moto bazolunga nde moto bazoleka baoyo nyonso tu oyo yo yamba na mosala bakoma bakonzi na yo tika ete nzambe atombolo parce que miracle esalamaka na nzambe nzambe moto asondaka mitema ya bato tika ete lelo na pokwa nzambe akende kosonde bisika bakanga etoile na yo nzambe akende kovisite bisika bakanga sante na yo nzambe akende kobimisa na nzumba bokoko ya famille na nzela mosala oyo sila boyete quelque chose esalama na vie na yo soko jiminga loba amen abie nzambe akota likambo ma sœur mon frère nzambe alola toyebi ye nzambe asalaka makambo na baboyo balukaka ye est-ce que ça na moto aya wana décision alinga mona nzambe yana moto aya wana décision eloko moko asika esalemela ye ayebi nanga likambo na yo te il se peut koza malade merci Saint-Esprit il se peut koza malade il se peut que makambo ezosimba te il se peut kozolala bien te il se peut que lipepe ekoti na famille to na ndako nayebi nanga te ma sœur nzambe akota likambo na yo enveloppe wana ozwi tolingi kobanda siko baservice parce que tolobaki na yo que tout le long il y a 51 jours pour que ça les couleurs à service na ba service ça veut dire que yo so kolongi te c'est quoi kolonga yo mais na besoin yo longa amen na besoin aussi ça 51 jours kaka boyete ya komone le côté parce que tu penses thème que nene oya za sima makambo na yo amen faut mona ye alléluia au Saint-Esprit nzamba so tele sangama kamususu melito ezate nzamba so lebelanga bakamususu melito ezate mais je crois tout que na to ebeli o nzambe faut tele se bakamususu o ibubana alléluia amen alléluia amen na so mona na moment o to so sabela awa moto moko bazwi kombo na ye lobi na butu batokisa kama na ba prière na mabe o to so lobawa na moni ba pelisi ba bougie ya milindu baso sala pe mosala kombo na ye moto ango pa azalia ne chikete nzamba lola ni sala tu baso sala kuna e koma na nzoto na yo amen na le ni sala tu baso sala kuna e koma na nzoto na yo est-ce que moto ba zo yo kanga soko sala lo ba amen a bien nzamba yo kanga alléluia soki na zo pesa ba sujet oyo c'est que ba kolo na ngo basa amen nzambe akoki kokisa lulo pamba te soki mokolo na ngo aza te yango wana azosakola nyonso tu oyo bazosala na vi na yo na butu comme na moi na bisika yo oyebi te nzambe na yo oyo amonaka meme furumi na sala libanga abungela bitumba na yo sans plus tarder nzambe akota likambo na yo parce que ekoyeba na kaka na nzela enveloppe na yo oyo to abatami na sima makambo na lobaki soko yoki na prophétie okoyoka ye na mateya oyoki ye na mateya te okoyoka ye na ndoto alléluia alors yango na fongoli mutu na yo ma sœur ko négliger bandoto te ozala pe moto oyo anégligeaka makambo te alotaka te na nzela service ozaba fongolo mutu parce que Dieu nous parle d'une manière tout d'une autre ekoki kozala ke omonaka te oza na vision te mais na nzela ndoto nzaba talisa yo moto moko boy oya batama oyebaka ye te oyo aza source ya makambo parce que la majorité ya bandoki bakenda koluka na milongi ya bato mais ndoki oyo komona na kati ya baservice oyo azali ye akoka koopere te azwa elongi ya moto mosusu est ce que nazoloba na moto moko nzela ya enveloppe oyo osimbi nakopesa mystère moko biso toza babantu chaque ethnie sur chaque pays baza na bango baprincipe na bango kino lelo jésus azonga mais soki okende na bajuif okomona bango na culture ya bango babatelaka mibeko na bango alleluya oyo ezali kodifférencie bango na bato mosusu soki omoni ye juif tout soki otali okoyeba oyo ya juif bamandefu batikali na etiki wana elateli batikali na ndenge wana ata alati veste mais soki otali ye okoyeba kaka oyo ya juif batikali na baprincipe ma sœur mon frère nasoloba na moto moko putulu oyo ozozwa lelo na Congo to na Afrique eza na China bato oyo bakenda bonganga to bakenda bwanga soki moto akoyi bapesaka ye likala likala elingi eloba nini bayindisi yo okoyi bwanga makambo oyo bakuze yo eza solo
mwasi na mobali balingi bakabwana balingi basala ba rite spirituel ya ndenga mboka bazwaka putulu bachiwa to lacre to kata mundelu bachiwana bapesele masanga libali sili bazolo bana mobali chaye putulu. Pourquoi chaye putulu? Elingi ko signifier bokabwani na moi comme na putu. Amen. Na yebite ce que mon tazo comprend. Ça veut dire que oya zone kanonde la moninga aleki raison. Putulu soko chango bato mususu ba lokola biso tokola na mboka bazolo bandegeni ngana yo twana mondelo tokoleka moninga zake kodeka na ngabo na ngake kape na leka na ngabo na ye lelo na nzela molimo putulu ezotala na yo na mabe tozo sa mondelo akanisa ke moto moko azali awa kasi akosi na bana makambo yo zoyo boyo okotenga kango na verset te parce que c'est prophétique. Alléluia. Tozo cha mondelo tango ndoki alokaka leza na verset yo peta ko sala le bisala sala pesa na verset et loko tozo luka ya longola na nzela na yo ya longoli te apoya na nzela na yo parce que soki ko yindo amonite moya njima ndoki pona tika vina yo eza na maloba te ya kekelo ko bondela ye somela i wax o somela ba wax akochika yo te okoko somela ndako akochika yo te parce que ndoki na moya zande ko mususu na putu pas la kadego mususu na yebite nana siba vina yo modèle o ba simela vina yo ndoki azana piche to ko kikopota 5 bana 6 yo ba motu na momo solela o mususu azana l'hôpital na momo solela na l'hôpital mususu kulo yo kiboyi ndoki soki akochi na vina yo to demo akochi na vina yo azala kana mawate. Alléluia. Yo a ozotanga kumba mutute nozo bendela nzamba Israël nzamba oyo yikoluka. Merci Saint-Esprit. Akota lelo likama vina yo makamonyo soto mulili oyo elandaka yo ezala na efete soki traverser na ngambo nzambe oyo tozosambela akutana na ye. Bible ezoloba na biso oyo nyonso tu atungisi yo na mokanda na Galate oyo nyonso tu atungisa yo alelisa yo ate aza nani akozwa etumbu. Eza ancien que eza nouveau testament akozwa etumbu nayebi te nani atungisa yo nani alelisa yo nani azonyokola yo osambeli ntango molai eloko moko ezangaki yo parce que ozalaki na information te lokola semaine oyo ya 51 jours ozali kozwa information za balongisani eza na bato bakobika na 51 jours oyo bakotomone monene na nzambe nakanisaki eza yo nakanisaki eza yo eza na bato oyo bakokawana na nye ya bamari de nuit oyo kote na bafi na bango eza na misisa eza na bato mosusu mari de nuit na ye to femme de nuit na ye akoma nango normal nga na lotaka ye bamosusu baleki meme neta bakomi ntina na bamindele yanga mondele kopesa mondele wana yakaka asalibi amonaka yango lisusu problème te ma sœur soki déjà koza na balie ya ndenge wana na moi boye makambo na yo ko avancer okomonaka mibale tu mabe njoka yo moko za na libili bato nyonso tu bakolakaka yo okomonaka changement te mobale kutu meme ata boye okopebanaka balere tu eza yo ti mwasi ata kopesa ye bamillion lobi akopebanaka na yo o basi bamabe te nani aza nsima na yo nani aza nsima na yo nani aza nsima na yo soki eza na eloko eza na nsima na yo tu oyo okosala na bomoto moto akondima yo te mingi ya bato bazalaka awa nani asungaka bato bandimaka te me nani aza nsima na yo mpona bandima yo te nzambe lelo akota vina lolamu na yo ezala reklame lelo nzambe apesa yo leza nzambe akota na vina yo nyonso tu oyo kobanda kosala na kati ya semaine oyo efungama parce que yango nde moto okopesa yo repo landa kaka bainstruction. J'espère que moto to aza na enveloppe na ye instruction oyo topesaki ezali enveloppe oyo esimbi eza enveloppe bamisusu oyakaki na mais eza na eloko na kati te landanga bien eza na eloko na kati te. Merci Saint-Esprit. Nzambe toujours azolakisanga mwa basime momo na lekoki te enveloppe oyo yo osimbi ozwi yango ozoloba maloba
maloba oyo zoloba nzambe ya lola ngai na botami na kati na famille oyo ezala ba problème na yebi na ngai ni sala te tonto ko yebi mais ndoki oyo asalaka to oyo asipaka nzungu to oyo manipulé ki ko yebi te bokoki ko yeba ye parfois eza ye wana oyo yebi te mais nzambe ko tayeba ka bato nyonso na mitema na bango ayebi ye malamu ata aliaka na sa makolo na yo alakisaka yo bilongi misusu mais nzambe ayebi mais yo yebi te enveloppe oyo osimbi ozoyo ko so putulu yo kanga bien ozoyo ko so putulu putulu ezoluka te otamo na sac ou bien enveloppe que tu n'as non eza symbole parce que tu ko pambola ngo sikaskao ensemble na yo eza ka putulu to ko loba kama loba nzamba kota na vie na yo parce que yo te moto pona famille oyo botameli yo te moto pona papa na mama wana nzambe nde moto ampoza yo koyeba teke na famille oyo zo botamela ezalaki na mibeko ezalaki na kindoki que bana basi babonga te bana mibali bakende liboso te quelque chose mais il faut basala bamona pasi yo nde yukobotama na famille wana lokola Ruth aponaki te abotama moa mais ntango oyo baimpose ye nzambe moto aimpozaka biso abotami moa mais kufa na ye achangeaki malédiction ekendaki na ye tina liwa te alléluia donc yo mpe lokola obotama na famille oyo eza moti ke bato babonga te bato babala te bato basala te bato bakende liboso te lelo na nzela ya décision na yo fo makambo echange yo nde moto okoki kosambela mpo na bana na yo okoki mpe kosambela mpo na ndako na yo okoki mpe kosambela mpo na libota no malédiction oyo baloba orenverse yango alléluia alléluia alors na nzela enveloppe na yo tu dis des choses na ye makambo nini ozokutana na yango te olobi maloba ntango adoration ezolekana papa Moïse ozo préparer la adoration oyo komema biso na badimension mosusu alors ntango ozolekana na se yo kuna ozoloba maloba oyo ozoloba vi oyo ezomona makambo oyo ozotraverse oyebi te eza origine nini est-ce que eza masumu na yo est-ce que eza famille est-ce que eza etamboli est-ce que eza quartier est-ce que eza ndako okoleli nayebi te mais yo loba kaka nsima koloba ntango adoration ezolekana yo lobi maloba na yo tout esili sikoyo tokozala na ordre ni kote culte ekosilela alléluia ni kote culte ekosilela parce que toza nsima ngonga tokoleka en ordre tobandi na comité tokei na bapapa ya kozwa putulu tozotiela yo yango na kati enveloppe putulu wana lokolo si olobi kokanga enveloppe na yo ete tikalaka polele okei nango na ndako lelo na butu kolia na pongi te tiaka arrive na telefone kowela novelas te sozima ziki te soki nini te osi otala yino obele vie ezochange te lelo eza mokolo oyo ozosoengage ya kokota na ligne de front ya kobunda na esprit oyo ezobundisa ndako na yo oyo ezobundisa famille na yo oyo ezobundisa santé na yo même maladie oyo ezotungisa derrière chaque maladie eza na esprit est-ce que motu moko azoyoka komonaka maladi oyo ezali koresiste bamaladie incurable bamaladie oyo ezokite te bamaladie mikolo tu elata nzoto na nsima ya maladi wana eza na molimo il faut molimo wana elongola afike maladi ezwa solution ebandi koloba maloba ntango oyo okokende na putulu wana lelo na butu mata likolo sambela eya na bato ebele bazwaka badécision ya bapriere me bakokaka kosambela te soki akomeka na pongi na ndako abandika priere ndako na ye telemo eza na bontele ebele de kaka azokota na putulu pongi me lelo nzambe asunga yo kolela pongi te fo fukama kozala mpe na priere ya kolala na mbeto te nzambe putu te fo lelo mabolongo na yo ebukana parce que eza na bato ebele nasambelaki mekele position azwaki mabolongo na yo lelo eloba kolala na mbeto te oso nzambe batelanga te kozala mpe ya kovanda te nzambe batelanga lelo ozofukama na chambre na yo bisika to okozwa ozwa position ofukami tu dois dire quelque chose à Dieu nalobaki na yo ke nzambe oyo ayokaka na secret akita parce que bible ezoloba na biso que invoque moi ni oyo ozosala nayebisaki yo makambo nyonso tu oyo moto azotraverse na vie ekomama na bible e nzambe mpe apesa secret tu oyo nalingaka nzambe parce que alivra biso makambo ebele me bato bafungwama te nzambe azoloba ke invoque moi je te répondrai ni oyo ozosala ozokoinvoke ye akorépondre yo nga nayebi soki oinvoke na motema na yo mobimba yaki olobi mposa motema na yo nzambe akorépondre ntango osilisi koloba koinvoke
manqué. Les autres ont vendredi. L'obité samedi au Saliang. C'est quoi le chiffre 3 na yo. Au Chinakachi. Na le bien chiffre 3 na yo. Chambo na kachi. C'est quoi le kanga enveloppe. Il y a qu'un dimanche. Quand tu as précédé, il y a que casse. Non, na yebi kamuna zoloba. Il y a qu'un dimanche. Et tu verras ma caméra de mona. Même ba oyo bana mutu ya bien. Kakanel ozo sala ngo butu ya lelo. Okobana komona makambo. Okobana komona makambo. Si réel moza connecté, okolala. Tokoyoka awa dimanche papa yanga enveloppe na yebité. Pour la information na yo ezana ba enveloppe mususu kobunga la banda. Mais il y a eu bunga te. Parce que ce qui est bungi ezana lokola moto ake na laboratoire. Asala examen malade na ye, mais docteur amoni malade te. Alléluia. Il faut malade mona na pour que ba yeba solutionner na pour traiter yo. Enveloppe na yo tango zuya. Tokomona makana. Est-ce que c'est ça la moto aso ya kana enveloppe? Parce que tangele makambo na kati. Et c'est ça la. Amen. Na so tune est-ce que c'est ça la? Et ça la maka. Ndenge to solo baboye. Et ça na batu mususu basaliao. Na nzela prière na bango. Tango aso ya kana enveloppe. Pourquoi yo kaso ya kana enveloppe? Njo kaso ya kana na esprit oyo tumisaka vina yi. Tango kaka ko ya kana ngo. Nzamba ko lubela. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'Éternel est mon berger. L'Éternel est mon berger. Alors, tellement c'est quoi? Ce qu'on a foi, nous avons salé l'homme à Kama. Parce que la Bible est allée Koloba. Et c'est mon amoto oya Kolishima. Parce que sans la foi, il est impossible de plaire à Dieu. Mais dans son amoto tout est. Na solo bana moto oyo alinga mona loboko na nzambe se manifester la vie na ye. Na lingina mona moto oyo afongoli motema taba visiter rapidement taba adoration ezali kolekana. Bana konsote bana koloba maloba. Bana koloba maloba. Bana koloba maloba. Mama yo bongo ni te oe. Bana konsote. Bongo nzambe neliye. Don nzambe na.
a besoin que prière n'a eu matin. Parce que ceux qui prièrent n'a eu matin, il y a surtout que ça les a pas. Est-ce que vous tombe pas pour du masalia? Vous tombe pas ça na foi salia? Oh, il y a son point que les cabos ça le plaît à salia. Le va trois fois amen t'as pas salé d'ailleurs. Alors, papa peut faire un poudre. Au plus c'est un aliment. Moi tu vas dire au pela. Moi tu vas dire au pela. Bisika nyo surtout pour tu louer coco talela. Au moins ce que tu as dans Zambie. Au moins ce que ça me l'a bien fait. Ma démon va simayo. Maladie est côté la vie na yo. Esprit est landaka yo. Bino na yo boso kaba. Amen. Ça qui moto mo pas ça la kaka ça. Ya ko livrer na mapoko Nzambe. Parce que Nzamba soloba. Oh le seul moto. Oh Nzambe. Le seul moto azoloba qui venait à moi. Attends, moto un milliardaire à Kokolo dans le Congo qui venait à moi. Mais Nzamba lobby à moi parce qu'elle a su azoloba qui venait à moi. À lobby kaka ba Congolais té. À lobby vous tous. Ça veut dire le monde entier. Venez. Vous tous chargez. Boni à bateau, oh va charger. N'a pas de problème. Nzamba bani va voter. À tel nombre n'a pas voté. À lobby venez. Je vous donnerai du repos. Amen. Je suis qu'on a chargé la maladie. Le Dieu t'appelle aujourd'hui. Mais maintenant, Mikumba, ce n'est pas blocage, envoûtement, pas mal de nuit, le baga na lembi. Nous avons dit que Mikumba, oui. Ça, le boko na yo. Est-ce que ça n'a pas moto à ça, on a Mikumba? Est-ce que ça n'a pas moto à ça, on a un problème? Est-ce que ça n'a pas moto? Amen, ça va contre les caméras. Oh, ça va lola. Papa, yaka. Yaka na ni salamiki. Yo, yaka. Tango solo bana enveloppe na yo, na moni esprit moko so tourner le besoin enveloppe na. Saint-Esprit de Dieu. Nzamba solo bana nga ozana tembe. Tembe na moto. Mais moto wana oto solo ba yo wana so tourner le besoin enveloppe na. C'est que les tango moko linge sale mela yo. Est-ce que moto akolo kangasa? Papa, le ndenge na solo bana yo. Oza en face na front. La solo bango na kacha bato. Soki lelo longi te bakolonga yo. Amen. Soki lelo meki kolonga te. Bakolonga yo. Menza ba solo bananga lelo folunga. Amen. Na solo banano lelo folunga. Amen. Soko pesinga amen a bienza balongisa. Nzamba lola. Tala makambo ngo na solo ba. Pakola na enveloppe wa. Pakola na enveloppe wa na tutu. Pakola na ngo na tutu na yo. Nzamba lola. Nzamba lola. Na solo bana yesana ni kambo mako bana kosala mawa. Na somo na deja le boko na Nzambe elingi kokota wa sikoyo. Na zo ya mseyo enveloppe na yo. Rien que maloba na yo kotisi. Enveloppe na yo comme visiter. Nani putulu kotite. Mais na kati enveloppe na yo ba demo ba komo ba. Na solo enveloppe na yo ba demo ba komo banga. Est-ce que ça n'a pas toi yo kaka? Nana position qui choisit à la kawa. Quand c'est un truc qui s'est heure à 18h, au moins la signe moi que ça sera dans la carte enveloppe. Hey! Nzamba lola. Oh! Salanga na ye bae. Paposa ya motema na yo. Lobanga na yo kae. Paposa ya molimo na yo. Mbongana pokisa papa. Paposa ya motema na yo. Mbongana mbamba loba ye. Maiko simba yo. Lobanga na yo kae. Paposa ya molimo na yo. Simbanga na ningana ye. Nakugaya noboko na yo. Ogona niso. Abona sina santora. Namitiga yawe. Ugosa.
kosala quelque chose tika te nzambe alola asimba vi na yo nazomona sikoyo. Merci Saint-Esprit. Changa poudre nalingi na touche bademo te parce que ngonga eza te soki nabandi kotouche bango nakopesa bango occasion me nalingi bakangama na mitambo na bango moto nalingi balingi bakangama soko yotika lobanga ame na bieza bakanga ye nzambe alola. Saint-Esprit nzambe alolo za wapi? Nzambe alolo za wapi? Babengi biso banganga me banganga ya nzambe lelo mpe tolingi kosala bonganga kouta na ngambo na yo parce que lobami ke soki moyindo amoni te andima te lelo osomona makambo nazoloba na yo lelo osomona makambo. Saint-Esprit papa pusa nao sala nuki mama yobombwani te fongola enveloppe na yo fongola enveloppe na yo tombola yango likolo. Nzambe azotalisaka ntango kaka olobi nzambe azokomelanga na kati enveloppe na yo. Brice aza nani? Brice alaki mobali ya mwana na ngai akopela mwana na yo menanga nani mwana na yo? mwana c'est parce que ngai na witaki mosika ya likambo moko ezosalama au moment oyo ozali awa na lobi na yo otelemi na ligne de front ndenge tozoloba nazoloba ngo na miso ya bato soko ofongoli miso te lelo soko olongi te lelo semaine oyo eza mabe mpo na ye me nzambe aza na besoin yolonga parce que soko olongi te papa okofinga manduki nazoyebisa o makambo okofinga manduki na momo oyo tozoloba nazomona esprit moko de mort ezotambola likolo enveloppe na yo me nga nalingi ti esprit wana ekota o parce que esprit wana soki okoti awo yo olongi te me nalingi yolonga esprit wana ebima loba 3 fois bima loba 3 fois bima tombola yango likolo piesa nga putulu lelo ozokende opakola ye putulu oyo na nzoto enveloppe oyo na nzoto yokanga bien pakola ye yango na nzoto otia yango na se ya mbeto bisika akolalela na butu lamusa ye bolobi ozwi mai bwaka yango na elongi 3 fois yokanga bien obwaki ye elongi 3 fois yo papa na ye olobiki nga nateki yo te omwa soki yo po teka ye soki yo po kota na lisanga wana koteka ye seke okosala yango te nazoloba yango clair nati mai na monoko te parce que moto ayebi motema na yo ngai te soki oyebi ke oteka ye kosala yango te parce que soki osala yango bozosala transfert ya basesprit. C'est ce que je vais commencer aujourd'hui mais yo moko ozoki nosala et soki osala yango ereusir seke yo longi napesi yo une semaine okomona rétablissement total na vie ya mwana na est-ce que nzambe akoki kokosa nazotuna yo nozayokanga te est-ce que nzambe akoki kokosa c'est ça ou ce n'est pas ça parce qu'il n'y a pas de demi-mesure on voit ou on ne voit pas nzambe amona yo nazoloba yango seke lelo papa makambo yoko ebanda pianga almeke nzambe alola pambola sika awa putulu oyo eza putulu pamba kasi nzambe nga nazomisa yango nga nape na enveloppe nzambe napelisi moto nzambe napelisi moto sika awa putulu oyo epela moto nguya mpe mwinda saint esprit esala nyonso na maboko na topesa yango amen asali boye kende na yo kovanda est-ce que nasali bunganga eza putulu pamba me nayebisi yo bana lelo meme soki nalingi nasala expérience natie yo putulu na enveloppe ozongi na yango ndenge ovandi wana nagangi kaka nani asima na yo okomona makambo ekosala. Alléluia. nazoyoka yo te. Alléluia. baoyo balingi balonga barespecte baprincipe bakita te bamata te osala ndenge nazoyo komite ya kozwa putulu rapidement parce que nazowela l'heure
Zamba pamula. Zamba pamula. Nakuzalisabina yona tuyesengondo bungisa utakala. Nakuzalisabina yona tuikimia. Nazopesa yo rezo. Ndenge Moïse apesa ki rezo na bana oyo ya basi. Sada mabomba mina yeba. Askeza na bwana ba recommandation basala na famille yo. Je te donne la raison. Manisoro ya bisomi baleyo mbena kangai. Inosuzu wana tato na kisa ngai moto. Tokoma baninga. Onyetolama moninga ayo. Usopo na zakatina. Asaro va adorer. Na yemisio. Eza putulu panga. Ekosili sangala mari torina yo. Ekosili sangala bilia ya putu. Ekosili sangala manajina bao basozika. Soko sana wazamba kota ni kabula yo. Yapo za putu sana doki. Usopo na zakatina yo. Avoir la légèreté. Nous avons besoin
na mosala oyo ezala ya pamba te. Ya que yo omona ba nani oyo babatami. Est-ce que ça na foi? Est-ce que ça na kojima? Déjà kaka na nzela ya kutia yango, je suis des signes. Na yebisi yo ma sœur, ba ndoto na yo ezala ka pamba te. Makambo zo kutana nango, yana nani kambo na se. Molili okomi nango, mababe oyo okomi nango, ezala ya pamba te. Na plan ya Dieu na mokana na Jérémie nzamba zo luba. Na lingi yo mwana nanga ozala na ba projet ya bonheur na ya paix. Na yo bonheur ici na yo. Na yo bonheur ekoma bideli. La paix ekoma kolela. Non. Nzambe azo changer bonheur wa. Bonheur ya mabe oyo kota na vie na yo. Okoma elonge nuna. Kona ba problème. Amen papa. Nzambe ya sekisa kabato. Na moni awa na mateya. Bazolo bana biso que Ruth azalaki veuve. Or que veuve azalaka ne elongi moko amawa. Veuve akomaka lokolo moto moko anuni. Mais veuve un jour aseki. Akomi na mboka ya Bethléem pour akomi mwasi ya Boaz. Tikete nzambe pe akutse na Boaz afi. Boaz ekoki kozala musala. Boaz pe ekoki kozala libala. Boaz pe ekoki kozala mbongo. Boaz pe ekoki kozala bonne santé. Boaz oyo azanga na vie na yo akota. Nazosakola na vie ya moto moko. Tonungo. Mais na yebisi yo okoki korattraper le temps wana te. Mais tokoki korattraper à partir de dimanche. Mais na sengi yo pardon kolala pongi ya bangulu te. Ya kokomi na na linga na sambe na likambo te nzamba yebi te. Parce que nzambe awa pesi instruction ndenge ni ya kobima akata makambo ozana. Soko négliger yango eza likambo na yo. Mais eloko nga na yebi si tu le fais avec foi nzamba solo bananga ura de miracles. Amen. Ndoki azama yele. Mais eloko bomaka ndoki eza le ko moke. Ndoki azalo kola poko. Poko na ndako na yo alala kana yo. Alamukaka na yo, aliaka lokola yo, mais moyo okangaye yate. Omona yeka katoli kana likolo. Ah poko yo mayele, moni yeka kana sama bulu. Olandi ya kuna asati mona ndako na yo. Mais loko isili saka mayela poko eza mutamu. Amen. Oyo so sala wana eza mutamu. Parce que mari de mina yo asal mesana na yo. Mais asoye ba teke na sima ko mesana. Chaque chose a son temps. Et ça là qui na tango, Ruth fala lela. Mais ça là qui n'a pas pu faire ce pays là. C'est ce que le diable ne savait pas. Oh, une malédiction famille est quittée. Yopé, au collé la caca malédiction, so mais ça n'a malade na yo. To bela kakaboy, to kufa kakaboy, to mona kakaboy. Mais ezana mokolo, nzamba seksayo. Amen. Na yebisio, tukilu ozana. Na butua les deux sont sambi. Au lobby makambo motema na yo. Au moins ce que tu kolongo la verset peut-être Jérémie 33 ozaba so le baké. Invoque moi. Parce que quand on va invoquer, ils allaient prier à l'écolo. Ils allaient prier que Nzambe na pesi merci aux aboule wa baboule tika ya sala na yebu na sala boule kala yote ko to rappeler ya. Alléluia. Yo ne lo posa motema na yo. Que Nzambe kana so mona clair na vie. Okolobo to ko kende na lola. Na koloba. Na mwana mwasi lokola Ruth Nzamba pamula. Parce qu'il a expliqué à l'opinion à comprendre le locomoko. Il faut comprendre le locomoko. Que nous avons à Pambola. Ce que nous avons un miracle, c'est la main de la vie à Badi. Dans notre pays. Et la Simon Sala Oy. Nani tu as la 3e semaine, 4e semaine de ça, 5e semaine de ça, 6e semaine de ça. Mais tu as aussi la 7e semaine de ça. Faut que en tout cas, nous avons un peu de soki ozo hésiter talinga ite parce que yaka ka on a benga kiyote awa ekoma kana tembe dans l'église ça va pesa yo matate pour pesa litaba musuite awa yake nyoka 6 millions kwa kedano bake oui na kota kana ngaba nya mais nyako na yiko kota mwasi wana za mwasite obali wana za obali ti yake akoti na ndako na yo obima na yiki se kufa yi akoti na ndako na yo obima na yo apela AVC akoti na ndako na yo obima na yo apimina masi akoti na ndako na yo obima na yo apimina mutupasi oyo akomelela okisi akomelela okisi pesi la te cheme marekaka aye bapasi oyo
ça dans mon expérience, moi comme un goguezo qui. Je crois que dimanche, nous avons coupé ça ce temps. Prière n'a pas mal dimanche, quand vous avez remettre enveloppe na yo. Nous avons à la question pour y bomba. Nous le bateau bien ça à la question pour y bomba. Ce qui a levé dans ma tête, a levé dans l'autre. Ce qui a levé dans l'autre, il le béni naï. Parce que ah on peut tout ça dans mon coin Zambé. Zambé paix à l'Obaka. Et ça chiffre 3 000. Amen. Amen. Une école, na loba qui bouille. Les là la boutou, aux enveloppes na yo. Kola la bouille tel ko la boutou. Aux enveloppes na yo, les kaza za ko fonga mabo. Au bandi ko sambela. Yo moko moto yeba kambo ezo de la famille na vie na yo na bombo ina yo. Malade na yo na sorti na yo. Au bandi ko loba. Na somo na clarté. Parce que quand on a ça moi si, il va aller tout passer au kima. Nous savons qu'est-ce qui se passe. Le loba qui boit le loba na yo, moi si à ce que ça la pembe dans mobile. Pour ko yangezo sala mate. Nous avons côté de kambonanga. Na ke kota banganga te, na ke kota ba magicien te. Mais na yé pas na yo parce que yo mutu za na solution. Le belangai, sundangai. Na mokada Jérémie le biki avant que moi, je te répondrai na niveau le belangai. Le but ma kamonyon surtout c'est ici. Mais le loba doit faire foi avec des décisions. Parce que prière il faut comment. Nous avons sorti que moi dans la salle. C'est que si ma kosambe au kanamona bonité. Si ma kosambe là, au sikoyo chiffre 3. Parce que tout ça c'est que ça m'a kambo il là. Chiffre 3 est un chiffre à résurrection. Je reconnais qu'il y a pas le qui n'a pas 7 fois. Nama ne pona abika na lèvre ba le qui est 7 fois. Ce qui va quoi il y a 6 fois abikate. Ce qui va punir que 6 fois et tu n'as pas été. Mais avant ça, on a le chiffre 3. Ça veut dire que vous avez 3000 ou chi. Quand vous avez tchéyango, vous gagnez si vous pas que la mousse dans les autres. Ce que vous avez mal, tchéyango côté ouane. Ce qui est réel, vous savez bien. Quand vous avez tchéyango, on veut le pouvoir, vous avez la coutume. Vous avez au front de la yeux, vous avez la rachana. Vous avez la misika, vous avez la passe. Vous avez sortir ici. Amen. Tu vas sortir au moins que ils ont la maladie normale, mais ils ont la maladie spirituelle. Biso awa to so bunisa malade oyo na makambo oyo ya mulimo oyo kota na vie na yo. Je crois c'est ça. Ezali te kozana palu, so kozana palu ba mugwipe ba leki ozo na musikete, mais là paracetamol nani ba mela. Nani vaki. Menga na so le la makambo ya mulili. Ya ke Dieu zo bongate. Amen. Est-ce que vous le faites? Amen. Si vous avez un mutu nanga oyo na mela ba kisi na so ba traiter moi simbate. C'est que na sima mutu oyo ezana iloko batana. Na zo enveloppe nanga na pakuli. Nzambe mutu nanga oyo. Soki ezana kacha malade ezana esprit kota ngana yebi ya moté. Mais so kokufa matu ya kokufa. Mais yo nzambe kota likambo nanga. Quand tu le fais, c'est comme si ozo neutraliser malade wa. Ozo neutraliser esprit wa. Na sima nango amène moi ça ici. Et tu verras ce que tu vas faire. N'a répété. Vous êtes. Nous sommes. Ok. La vérité, nous voyons. Nos sauveurs. Je peux coacher bien, non? Parce que ce qu'on a dit, ça peut te créer des problèmes. Et ça, la foyer, nous sous, va dépenser à Kabambo et Bélé. Tant que tu as parlé 3000. Et Zali Mbongo Oyo, ma monsieur soit somme la caro bière, ma monsieur soit somme la caro tumbas, ma monsieur soit parfois à Melakanano. Et ça, pour que mon tout a la opportunité à ça là. Mais il y a de ces gens, à mon nom, modèle à Bitumbananga, aux la Katanga. Fona Matelikulu. Nzambi, n'a fait quand même Mkolo, n'a ça la capé Makamu, n'a pas n'a fait un délivrant, n'a pas fait un délivrant, parce que nous sommes pas dans la famille, ou à l'Escoyo, que couper sans moi, n'a tout. 3000 et que vous coûtez aux yeux 30 000 au chi au va laisser famille tout mon biba on dirait enveloppe pour voir ndé ko bandi ko pako la bana on lobi na ko ba famille ba bana oyo ba mama oyo ba mususu ba pota bana ba misika moyen na sala rozate on lobi na ko ba bana na yo to ba utana libunwa so kinga moto na mema bango nzambe alola misika bazali ba mona liboko na nzambe ane oyo ba témoigner misika to ba kozala bana na yo ba utana libunwa na yo to so parler awa likama makila nzamba kolanda baba
Est-ce que vous avez na lombango pour nous comprendre. C'est qu'on a la ligne, n'a mis réservé pour que le dimanche, tu vas aller à dimanche, la ligne, tu vas aller à enveloppe. Avant de couper ça, télémanant ou télémanant. Tu prier ou prier. Tu le vas pour te lever. Tu prier, toi, pour te crier. Mon colomoso, c'est toujours ça, mais là, au Canada, tout nawa. Nzambe a visité Bananaï. Chacun de nous a zana bitumba. Bitumba o le komela Bananaï. Et zana bato o basala ke bitumbe kuma. Menga na vandi na hotel na so tuna. Nzambe soki na kachawa. Et zana bato o bateka ki bango. Et zana bato o basomba ki bango. Et zana bato o fungola ki bango ba porte. Ceux qui bazala Nzambe lubana. Banana bazala ki na kitu. Amen. Na so tuna kaka qui t'a vendu toi. Maman me sous ce qu'a télé quand tu t'a vendu. Papa, il va nous changer. Il va nous la robot. Quand papa aux alaki madame ni ni kaku. Esprit ma Dieu. Na yé monsieur pe enveloppe na yo. Quand on peut kanango quand on va déclarer qui est derrière ta souffrance. Au comment na makambo ko sala. Amen. Tu vas sortir c'est comme au moins na ngina sala. Wale za ile côté. Wale za ka bobangi ya bas esprit balobika moto yo. Tala eloko nyoka oyo monaka apridon amayeli azala ba vene moko soka suya bomio mais soki olingi ko neutraliser makasi ya nyoka chaka moto bisika tu nyoka batami atata na sali bulu alingaka moto ti akobima boko kobima na ye yo moto telemi na porte sala pridon alléluia oyo zu putulu utaka na nini na moto Putulu utaka na moto. Toko kiko so putulu kesa ti moto pela kite. Ah, c'est que vous comprenez. Akanikaka, azu dimanche. Nzamba do la pambola. Prier la lelo siko sila boke na yeli. Nzamba do la kede na yo